Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Nous sommes des bonsoirs, nous attendons. Nous même parole de Dieu. Parole oyo zanga suka. Parole oyo izo pesa mitema kimia. C'est la parole de Jésus. Thème na bongisi na poko lelo. L'Éternel fait le tirage. L'Éternel fait le tirage. Tirage ni l'Éternel a rosala. Surtout faut na mukana na juge. Tota na mukana na juge 7 verset 2 jusqu'à 7. Toromona Nzambe aponaki Gédéon. Po Gédéon azali mwana Israël, ba mandia soki ba ekolo ya Israël ba loni biloko na bango. Tange bano kola ba mandia bazilaka ekola ba ye ba buki biloko na bango. Ezaneti bazo sala musala punda. Bazo lona tango fale ba sepela ba yini bazoya ko buka biloko na bango abotoli bango. Comme te bazali na force te, bazali na armée te, muta kubundela bango azate. Mais Nzambe akoza Nzambe na bolingo atalaki mutema ya Gédéon. Ayebisi Gédéon atini ange ayebisa Gédéon que asala armée. Gédéon alobi ngeya bunda guerre te. Pe azalaki mwana mukie par rapport ya mikolo bazalaki. Mais Nzambe azotala mutema. Nzambe azotala mutema. Aotala mwana mukie te mukolo te. Mais soki aponi yo osalela ye yo bipesa. Gédéon sala signe. Nzambe asali signe ya liboso. Deuxième signe, Gédéon ndibi ke Nzambe ezali appel à Nzambe. Gédéon asangisi bana Israël abifuto no bunda contre ba mandia. Bayaki 22 000 soldats hommes po baki no bunda. Mais Nzambe atali sous 22 000 wana so baki bunda bakoloba bango balongi. Nzambe ayebisi Gédéon faut faire la triage. Bien aimé dans le Seigneur. Nzambe ayebisi Gédéon c'est la triage. Gédéon pe ayebisi bango oyo baza na poso ya kobunda bazobanga batikala na bango. Tomonaki Bible elobi ete 12 000 hommes batikali. Mais oyo bakenda kobunda bazalaki 10 000. Mais Nzambe alobi ete 10 000 eza ebele. Bien aimé dans le Seigneur. Nzambe atalaka motema. Soki motema no eza malamu te ata toza nombreux po tozosala likambo malamu tokosala yango te mpo bato oyo bafiltre na kati na groupe wana ezalaki bafiltre bazalaki oyo baefiltreki balingi bakino bunda me baza na bango na kondima te bakoti na kati wana yango Nzambe atalaki mitema na bango alobi non bokokoki nobunda ndenge wana te soki mitema na bino eza prete ezaka po gloire eya na likolo na bino yango fo bosala triage yango eta ya Nzambe osala triage. Nzambe azotala motema tokozala ebele na famille tokozala ebele na église tokozala ebele na assemblée bato nyonso te bazoya mpo na gloire ya Nzambe bamosusu bakoya mpo bakritike bamosusu bakoya mpo bazwa message oyo mosali na Nzambe akoteya koteya mabe yango wana bakozwa bakopublie. Tane tozoboma corps ya Christ. Tozoboma corps ya Christ. Biso moko ba chrétien. Eza bato ya libanda te. Ba pakano te. Biso moko ba chrétien. Tozoboma corps ya Christ. Toza ensemble. Oto tonga corps ya Christ. Mais na moment nango. Tanto tonga corps ya Christ. Eza na bato baza ba filtré. Bazoya ko boma corps ya Christ. Bazozo ba message. Oye koko bebisa bapakano be koko lemisa bana Nzambe yango bazozwa bazotinda. Tango mwana Nzambe koyoka ngo akoma bulembu ba message ya malamu bazotinda te. Bien aimé dans le Seigneur, ils ont un moment oyo moment ya triage. L'Éternel a aussi la triage na ye azo séparer ba oyo bazo servir ye na ba oyo bazo servir ye te. Éternel azo séparer ba oyo bazo salela ye na ba oyo bazo salela ye te. Po Bible le bien na mukana na Malachie 3:18, on veut voir la différence. Bah, on va servir Seigneur, na ba on va servir Seigneur. On veut voir la différence. Bah, on va servir Seigneur, na ba on va servir Seigneur. Il y a un temps où tu as la tribulation. Tu as ya mabe. Tu dis bah tu va servir Seigneur, va servir Seigneur à bosolo. Il y a un général là-bas qui était
bato baleki ebele alongoli 12 000 etikali 10 000 nzambe alobi ete wana ezaka mpo na gloire na bango mema bango na mai esika bakomela oyo bakomela mai lokola bambwa bango wana moto akopona oyo bakokende na kota mai bafuka bakozwa mai na maboko bango nde bakolimine si 10 000 personnes oyo batikalaki nzambe asalisi triage na ndenge na ye bato bakenda kobunda contre mandia 300 personnes boke ebunda na ka mobimba yango na moment oyo tozali tozala moment ya tribulation mutu na mutu abongisa motema na ye mpo nzambe aosala triage na ye e tokozala ebele na famille tokozala ebele na église me mitema na biso eza prete mpo toluwe seigneur yango nzambe alobi ete non j'ai dû osala triage un jour les choses révélées un jour nzambe amemaki ngai esika na mboka baile bakote ya bafrance atalisi ngai amoni bato bazokende okunda ebembe bato bazokende okunda ebembe bazodore nzambe makasi koleka bato baza na église bien-aimé dans le Seigneur bato bazokende okunda ebembe bazokumisa nzambe na mitema mobimba bazoloba ozana ozana kumbama na yo soit loué bazoluwe nzambe koleka bato oyo baza na église talikamba okama na église oki na église tozodore nzambe te ndenge sengeli po mitema na biso eza ya kokangama me tozaka présent po bamona esu tokoki na église yango nzambe ekomi ta na ye asala triage azosala triage na ndenge na ye nzambe tozala te fin du monde ekoka te toza na moment ya triage ifale topetola mitema na biso so tokokende okumisa nzambe tokumisaka nzambe na ame mpe na esprit na bomoi na biso mpo nzambe azwa gloire eza tokokende okumisa nzambe tozoyimayima bien-aimé dans le Seigneur yango nzambe ayebisi Gédéon sala triage Gédéon asali triage 300 personnes bango bakendaki kobunda mpe nzambe abundelaki bango balongi ka mobimba na 300 personnes mpo lokumu ezala ekendaki epai ya nzambe mpo 300 personnes bakoki kobunda na mboka mobimba te me nzambe asalaki ndenge wana mpo bakende kobunda na mboka mobimba mpo lokumu ezonga mpa na ye bien-aimé dans le Seigneur ntango tokenda kodora nzambe tokenda kokumisa nzambe mpo lokumu ezonga mpa na ye me bien-aimé mingi bazokende odore nzambe mitema na bango eza ya kokanga bake église mitema na bango eza ya kokanga bazoyoka me bazobomba te mpo motema eza ya kokangama yango na pokwa lelo nzambe ayebisi ngai aosala triage na ye na triage na ye yo lingi ozala kati na ka ya nzambe na kati ya 300 personnes oyo bakopona yo ozala na kati mpo tokumisa nzambe mpo totonga corps à Christ. Bien-aimé dans le Seigneur un jour Samuel bayebisi akende kopona roi na kati na Israël akende na ndako Ezawu bayebisi papa na Ezawu ke naye koluka roi na kati na ndako nao papa wana bimisi bana ne nyonso Samuel akomopona atali oyo aza munene nzambe ayebisi ye te atali oyo aza bapake nzambe ayebisi ye te atali oyo aza na expérience ya guerre nzambe ayebisi ye te nzambe ayebisi Samuel bino botalaka oyo efrapaka mutu bino bato botalaka oyo efrapaka mutu botalaka munene botalaka grandeur me ngai nzambe natalaka motema yango bien-aimé dans le Seigneur esika ozali nzambe azotala motema azotala biloko oyo oza nango te azotala grandeur oza nango te azotala français oza nango te azotala badiplome oza nango te azotala bagrade oza nango te azotala bestar oza nango te nzambe atalaka motema yango wana ayebisaki Gédéon natali mitema ya basoda oza na bango bakoki kobunda te mpo lokumu na ngai ekumbama me mpo limne bango mpo mitema na bango ezalaki malamu te. Bien-aimé dans le Seigneur, yango wana Gédéon aliminaki moko ti parce que 300 personnes yango na moment tozali tobongisa mitema na biso mpo nzambe atalaka motema tokomi na ta ya mabe ta ya tribulation solution ezomonana te fu tobongisa mitema na biso mpo tokumisaka nzambe bokumisa nzambe ndenge nini bokosenga mawa na nzambe ndenge nini soki mitema na biso eza malamu te. Na Ninive ntango batindeli Jonas akeyebisa bato ya Ninive ke nzambe akoboba mokili ntango akende na Ninive mitema na bango banosala mabe me mitema na bango ekomaki bien babino nzambe akotika biso toboma boye tolata basaki topakola baputulu mpo tolela mawa na nzambe nzambe ayoka biso mawa aboma Ninive te
bien aimé dans les Seigneurs, na moment où tozali faut to fongola mitema na biso to banosa ba prière to senga mawa na Nzambe po boma mokili na ete to senga mawa na Nzambe po miséricorde na ye apesa biso vie encore na moment tozali mitema faut ya kofongwama mais ba mususu mitema eza ya kokangama to koma moment de tribulation bango ba sala ba jeune to koma moment de tribulation bango ba dingo bongo na te to koma moment de tribulation bazo mona ka vie ezo continuer ka na moment tozali na danger pour solution zo mona na te faut to fongola mitema pour to senga mawa na Nzambe to bonda miséricorde na Nzambe Nzambe akisa biso grâce Nzambe akisa na famille na biso grâce tala Gédéon zaki héros tanga kuza na Nzambe mutema neza yi malamu Nzambe asalaki bango grâce na 300 personnes yango bakena kolonga ekolo ya mandia biso pe lokola ba chrétien Nzambe asala biso grâce to bomsa mitema to senga mawa na Nzambe po to bondela po Nzambe exaucer prière na biso to ko bondela te na batu o mitema na bango za bien te po Nzambe ay ko exaucer biso te tango zo bonde zo mitema neza ya kokangama Nzambe ay exaucer prière no te tango zo bondela na batu mitema na bango za ya ko yima Nzambe ay ko exaucer te ya mwe senga ki Gédéon asala triage alongola ba oyo mitema la bango za okangama atika la ba oyo mitema eza poele afin que prière ezala na efficacité bien aimé dans le Seigneur message na yesu ya clair ngwala Nzambe osala triage na ye to fongola mitema to bongwana to fongola mitema to senga miséricorde pa Nzambe ayanola biso na ba famille na biso Nzambe ayanola biso peut-être yoza Gédéon na famille na bino peut-être yoza Gédéon mais oza yo moko peut-être oluka batu o bo sangana bango po bo bondelaka po Nzambe exaucer bino na situation moza na kati na famille na bino na situation moza na kati na musala na bino na situation moza na kati na ndako na bino soki bozoyoka na te ba mususu baza pour ba mususu baza contre prière et en efficacité de yamwe senga pour Nzambe asala triage yo moko pe lokola etant que vous serviteur de Dieu au monde ba oyo sur continuer à la prière to avancer te pour baza contre prière na yo moko sosola et le konu no kosala parole na yeli na poko lelo yamwa to changer pour to comme na temps de tribulation to va sur na temps ya sakana pendate tout dans la tête tout focaliser pour to continuer Nzambe yo kena biso mawa akidisa grâce na ye na kata mokili na ye pour to zonga na normalité pour to na normalité te pour le moment to za na keba mais Nzambe to bongisa mitema na biso to la miséricorde na Nzambe asala biso grâce na mabota na biso Nzambe asala biso grâce na famille na biso Nzambe asala biso grâce na kati na ba société na biso afin to zonga na normalité. Dans la temps de tribulation, ce que Nzambe a béni ma terre pour Galileo, biso ozali église de la promesse de Dieu, tout ça na Bruxelles, mais mikolo to ça na te pour nous ça ya kokangama. Tikete Nzambe sa biso grâce to continuer ko bonela na bandako, to continuer ko senga na Nzambe ndenge na mboko ya nini basengaki balataki basaki, voilà saki, basenga miséricorde, Nzambe ezosaki bango. Comme on a kumbama biso pete lokola to lata basaki to pakola ba pulutulu na bandako to continuer ko bondela to za union to se na miséricorde Nzambe exaucer biso abatela biso na pokwa lelo na kombo na Yesu Masiya nde tolobi amen.